Ngai awa epai na ngai nabomaka te. Ngai nde nalakisaka moto oyo asali mabe. Soko ye moko amoni ke nzela lokola amonani awa, atiki. Soki atiki te, bino lokende koboma ye epai mosusu, mpo ngai makila banto nadiaka te. Ekila epai bonkoko na ngai batikaki bonkoko oyo balobi kodia makila moto te, kobomi mpe moto te. Oyoki? Okende kobomi epai mosusu. Ah. Lotia bonkoko awa, obima okende tata oyi oyibi. Eko déranger yo? Te mama, ah. Mo dérangement eza te, tovanda na biso kaka. Nafandi na nga kaka. Ntango likambo, ntango mosusu tozoyakayaka boye, yo moko oyebi kaka ntango okoyaka na kati ya quartier oyo, kaka biso mibale nde totelemaka mpe mpona kokende kotalaka mpe baninga. Toyaki mokolo oyo, tomonaki ndenge basemeki na yo na babokilo no bayaki awa. Ah, papa oyo, papa semeki na yo ya mokolo wana ayaki mokolo wana awa. Ah, matata kaka ndenge azalaka matata mokolo ya liwa ya papa. Hey, ntina ko ya mokolo wana bazolobaloba biso kaka nganga, biso kaka nganga, ifo tokende kaka kotuna makambo epai ya nganga. Bana quartier balandi bango wana, vie nganga kaka ngabi. Ah, botika nano makambo oyo. Oyo ya mwasi wana alobi ye kaka aboli, alobi ye moto asambelaka na bandeko na ye. Nga alobi ah. Akomi kutu koloba soki akutani na leki oyo ya biso ya mwasi awa na nzela, so bakutani bakobunda. Ye na bango bakowelela nini? Hein? Bango kaka ndenge bomoni bazolobaloba wana, semeki Mike okanisa likambo mosusu. Yango nayebisaki ye mokolo wana, ngai alobi, eh, soki oza na besoin ya biloko, ozwa no kaka. Ngai kutu pour moi, ndenge nakuo na ye kozwa ya mwana oyo mosusu, malamu kutu nafanda ata na baoyo mibale Nzambe atikeli nga, ke babanda kotungisa-tungisa nga ndenge wana. Tokende kaka, tokende kaka, makambo ezobonga te. Famille na ngai mpe batelemi, bango mpe balobi te tokokende te, parce que côté wana tozokende ezali bango bato bakende koconsulte tata wana. Il faut sikoyo biso mpe totambola na côté na biso. Mais ngai mavomengo makambo wana mpenza nangaka na ngai yango te. Ngai bomwana na ngai na ndenge nakoli boye, natikali koyeba bandako wana te. Ah mama, makambo ya banganga wana, bato mingi mpe balobaka bakotaka te, bakotaka te. Kasi mpo na ngai, nganga aza mpe motu, mpe nganga amonaka. Oyebi makambo ya losambo wana, ah, ezala mpasi mpo bayebi so mpenza motu boye nde asali likambo yango boye te lokito. Ai, ngai mpo na ngai, bolia banga te, bolingo yo kobanga te. Kende, so balobi ke yo nganga, kobanga te, mpo so oye kobanga, bakanisa kaka ke makambo yo oyebi. Kende, kobanga te. Mpo ndenge bazali koloba na fin wana. C'est tout mbonge semeki no mbonge wana. Merci. Eza problème ya kobanga te, ngai azobanga na ngai te. Eya question nde ya habitude. Liwa eutaka epai ya Nzambe, ozomona eza eutaka epai ya moto ya mokili te. Nzambe ye moko moto ayebi. Sikoyo ekomi bamemaka nga boyeboye wana, ngai nalingi. Mama, ntango likambo ekweyaka nde esika moto mpe asalaka mpe likambo. Moto oyo akufeli te akokokota na morgue? Jamais. Moto oyo aza maladi te akokokota na hôpital? Akokota te. Kasi ntango oyo okweyeli kabaka ta likambo boye mpe basemeki baye balobi telema tokota nganga, nde lero okomi kokota nganga te. Akanaki yango te. Ata bato bakotakota banganga wana bakana te, ata bakoko na biso bakana te. Makambo nde ekweyelaki bango, nde yango ekotisaki bango nganga. Abanga te, kende kaka. Okoka kobanga mpona nini? Biso toza bandeko na yo. Mokolo wana tolobelaki bango, tolobi bolingo aza ndoki te. Na famille ya bolingo wana tomoni mpe te nani akoki kosala likambo ya ndenge wana. Seke na nzela wana baza koloba ke balobi mingi mingi. Ye lokola awumisaka te, alingaka kango ya mwasi wana, soki osini wana babunda te. Bakoswanisa mpe bongo te, biso mpe tozali na quartier boni. Nazokamwa ntango bazoloba ndenge wana. Yaya. Kaka po ozokamwa, okamwa kaka. Oyoki makambo te ndenge ezalaki awa, toka nde bango ntango babimaki awa, bakende kolobaloba, bazoloba, bazoloba. Balobaki. Ndenge bazokende kopanzelanga sango ngai naza ndoki. Baéchoué te. Bazokana yo. Baéchoué, bakana ngai na nini? Bakosala ngai eloko ngai babeta bango. Tosi tokabwa nini? Ngai na nasi nalobaki tosi tokabwa. Yaya, eloko mpe kobanga bango eza so te, eza te. Kasi obanga bango mpo ya nini? Yo moni moto abota mwana na ye, alia ye boni boye ko? Eloko moko akobanga eza te. Biso moko mibali, biso moko basi, biso mibali toza na ndeko mobali okolobela biso te. Kasi biso bazomona biso mpo bayebi kaka ke biso awa mwana mobali azalaka te, yango wana. Bazolekisa mpe famille yango ya semeke, bazolekisa. Tosi tokabwana banda ndeko moko akufa, tokabwana na bango. Banga nini? Banga. Kimia eza so te na ndako. Okomi kokende. Okei. Problème eza te. Kasi bozotika bakoka na bino bokende nango kata ata milai. Yango ndenge ezosalasala. Courant moyen te. Kutu nalobaki na biso. Shaggy, bo débrancher congélateur hein. Mpo nazomona na tension mpenza ya. Loleki na bango soki bitumba bunda makasi oyoki hein. Bakolonga biso te, bakolonga biso te. Mpo bango balekisi mpe. Ma bomengo na oza milangi. Oh yaya, mpo ni kimia ekozala te. Nakoya na esengo boye, nakoya kuta kaka problème. Donc oza na kaka. Te, omoni tolanda bango te. Ndenge bango basali, bakei kosala jeu na mutu wana, oyo tokei koluka mutu. Bango nde bato bakende koluka mutu wana te. Est-ce que biso toyebi ye? Eh, bango bakendaka ndenge wana. Bango kosala pe jeu. Na tour oyo, ngai nalobaki na bango mokolo wana, nayokaki soni te, nayebisaki bango ngai nalobi, malamu lokola bino bozokanga nga, ngai ndoki. Malamu to biso pe famille ya mwasi baluka. Yo na Jerry bokoluka pe. Tokoluka yaya. Parce que ezali te ke tondima kaka oyo bango bazoloba wana. Na mwana mobali yango naza nini na ndako engambe boye tele nazoyeba te mwana oyo mpenza akoloba nini. Alandi kasi noko ne Jerry ndenge aza bilemba ye pe bilemba mpenza engambe engambe wana ya pamba mpenza ndenge aza wana Flore. Bakebimisa ngai ndoki. Mama kende iwe. Ngai nalia mwana na nga. Eh mama. Bokoli oboti bango mokie. Epai akendeke ngai nayebaka. Olie bango te kaka ndenge bakomi boye. Mais fallait nalie bango ata ntango baza ba bebe. Akili azalaka boye azali Ah, oui. Kaka yo te. Ah. Kaka yo. Yo. Ah. Omoni? Ngai nayebisaka yo epai na ngai bastratégie ekoki kosila te ntango bango baye kaka mbala moko kuna ale ngai nalandi ngai ah, milanga na ngai mobulu boye lisusu kobima na bango ngai nalobi bon olie bakende kuna esika bazali koloba wana eh. malamu na devie bango ndeko na bango ya mwasi wana nde nazwaki awa ntango bandeko na ya mibali bazokende ngai nalobi yo tikala ndeko ya bafamille ya mobali na ye wana ngai yo tikala makambo tozomona na quartier oyo mwana mwasi oyo boli eh, nalobi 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 ngabi bokende kaka epai ya nganga wana azokosana bokende losambo azokosa kobombama bino bokende epai ya nganga kamati adresse ale zwa adresse yo yo eza la première. Mbala oyo eza ngombe eh, eza lisusu taba te eh, eza ngombe ezowuta na famille ya na elanga na ngai. Eh, mbala oyo ngai nakolia motema. Likambo te yo moto oye na ndako ngombe. Ngai nazoya na ngombe. Me ngai basili moni ngombe yango. Moni ngombe yango mafuta. Mafuta awa ngai nasali ndenge nyonso okulu. Bu awa. Ale mpo nayebi ke tokolia yo oyebisaki ngai yo mpo na recherche soki osali recherche oponaka nyama malamu. Nalonga alake nayebisa lokito naloba na ye makambo nyonso ebongi. Esili. Eh. Makaku azomonana te akei kosala ba, ba recherche ya bilanga epai nyonso azomonana te. Na quartier mpe alobi azwi te. Alobi na quartier na bango kuna eh. na Matete bato nyonso bakomi kosambela. Eh? Mais sikoyo balobi na ngai yo te akei koluka epai ya elanga moko amonaki na Matadi kala. Oh, na Matadi akozwa mpo bayibi te makambo bayebi te, eh, bayibi te mpo kuna biso tokomaka te eh. Lokola ye ake mbala liboso eh. Akokanga bango mpamba mpamba aza kuna. Yaya. Yaya. Pardon yaya na ngai. Abande kotuna obanda kala yaya. Yo so okangeli biso motema motu mosusu moya afongola biso akozala te yaya. Pardon yaya na ngai toza baleki na yo. Yo nde kulutu. Soki oyebi likambo na nzoto ya mwana to na nzoto ya mobali na yo, yebisa biso. Toluka solution ata na ba eglise yaya tokende yaya na ngai. Po sikoyo oza na kimia te na ndaku na yo moko okomi kobanga banga nga pe kuna na ndaku nazo zala na kimia te nde nazo kuta kuna ba situation boye yaya na ngai hum bana moso oyebi likambo yaya fongolela biso motema yaya na ngai oboya yo pe te tokobwaka yo pe te yaya oza kaka yaya na biso hein yaya na ngai. Maliki yo moko kasi mama ti ndenge aza na mama ayeba likambo aloba yango te ti bozo tungisa ye ndenge wana vraiment hein mama aza innocente ti ndenge aza wana hein ayebi eloko te ngai nayebi mama très bien ti ndenge abokoti tokoli boye ozo tungisa ye boye ti wapi. Engambe omoni bisika nyonso totamboli bakangi nde ndoki yango soki ayebi ke likambo hein, aloba parce que toyeba ndenge tokorange problème oyo hein, Engambe. Mama aza na kindoki banda tobokwami ti sikoyo aboma biso te kaka na minute moko ya solo. Kala makeye na yo ngai ya kindoki wana nde wazoloba wana donc nazomona yango lokola ezosala mwa mpasi ondire so nini mais nalobi yaya na ngai yaya Nafukama to naloba ndenge nini yaya na ngai? Soki mpenza oyebi likambo yaya, fongolela biso motema tobongisa yaya. Biso misato boye liboso na biso moto te, nsima moto te yaya. Hein, soki okangi biso motema su yaya esala boni yaya na nga pardon yaya. Kenda biloko nakufi. Bana na nga bakunda nga. Kende kaka. Nga nasi na bimi na nga ndoki. Awa ko nabandi kobela ntango nazalaki nzoto mobimba. Si bozalaki koloba bolobi kaka ke ngai ndoki. Hein? Sikoyo awa maladi ekangi ngai bakoloba soni. Naza kaka ndoki ngai nasi nabimi na ngai ndoki ngai moto naloki famille ya mobali naye koloka ntina na bino te. Si yo tofandi na ye awa banda makambo ebima wana esali sanza boni? Hein? Ozoya mpona oya kobimisa ngai kindoki. Hein? Maladi yango eboma nga kaka nakufa na nga kaka mokili yango etikala lokola nga ndoki. Nasi nabimi na nga ndoki. Oyo nyonso esi elobami est-ce que ekozonga lisusu? Lokumu na nga esi eke partout. Naza ndoki. Nasi naza ndoki na Grande sœur, biso toboyi to perdre grande sœur. Soki oyebi likambo oyebi biso tozwa solution ya problème oyo. Eh grande sœur. Oyo eza pasi ya nazokoka te donc ozotia nga mpenza wapi motema ekomi nga mokuse engambe toke na magasin oke ezole biloko biloko basalelaki olobi na shagi oliaki yayaya neta oleli yango oyo osikoyo olingi kolia te mpasi mpe yango wana olingi mpe kolobela biso bosolo te yaya po sikoyo nga bibia nakende wapi mama nasala ndenge nini ya na ngai nalobi naza ndoki naza ndoki bibiane koma no paste naza ndoki ata oza ndoki biso tokokima ote grande sœur Osi bokima te. Lelo nde boye komona na. Yo oyebaki makambo nazalaki nango kuna na kati ya butiki te yaya na ngai. Mama Leki, to ata bino bokimi ye, toza bana tokotikala kaka na mama na biso. Flori kosala koloba Ya sukoma makambo moko ezalaka te. Tokokima ye te aza ndeko na biso. Hein yaya, langage wana ozopesaka bana. Tokoki koboya yo lelo soni biso nyonso toyoki yango esika moko na famille mobali na yo. Toboyi yo. Naotinda biloko ya kolia, Shaggy alambela yo, lobi na ntongo mpe nakoya. Après tout wana aza yaya na biso, aza yaya na biso, toza na ye kaka be moko. Tokotika ye ndenge wana. Mbote. Eh, mbote mama. Kala. Kala moi te. Banda tozalaki na matanga. Ah, eh. Nazotala kutu namonaki esu wapi. Eh, nga nazalaka kuna. Ah bon? Eh, obosani nga? Te sikoyo na Kwa matanga biso nde bato tozalaki koyemba te. Ah, namoni. Eh, namonaki yo kaka oyaki na bato ya losambo eh, nazalaki na kitambala. Eh. Boni nzoto? Malamu, oye kotala boli? Ah, naye kotala mama. Pasi mama moyen te, makambo ya kindoki ebima awa. Famille mobimba ekima ye. Lisolo wana? Balinga soki koya te. Epa bakendeki kotalisa makambo kuna soki makambo nini ah mama biso mpe tolingana biso makambo ya songisongi te Eh, me basundoli ye kaka ndenge wana eza mpe makambo ya songisongi te kindoki eza bato soki balobi baza bandoki baloba oyo oza ndoki me bakuta na kindoki te me nzambe mpo na ye ayaki vraiment mpo na bato ya mabe hein. So oza moto ya malamu oza peuple moko oza déjà garé quelque part azalaka plus na besoin ya bato oyo aza kokende na mabunga mpo azongisa na nzela ah bon biso toza bato mosala na biso kolokota bana mpate oyo batengami tozongisa bango na nzela na ye tokutana na ye merci pour l'information problème eza te bongo yo obondelaka wapi ngai nabondelaka kaka pembeni na biso ekozala mpe bien soki oye tokomosanga pa na biso nakanisi nazoya mpe kuna zana merci nakisa biloko na moko merci Oui. Oui. Oza bien te, oza ka mama nde nzoto eza bien te. Ah bon? Mama. Mama. Sœur Manassa ye. Bien mama na nga. Sœur Manassa vanda. Merci. Tobondela. Papa na nguya napesi yo susu merci ndenge opesi ngai opportunité ya kokoma na kati na ndako oyo. Papa yo olobi esika makolo na biso enyati epesameli biso tika ete ndako mpe famille oyo epesamela ngai. Ya solo papa tango na belele makila no ekende kobebisa oyo nyonso to ekonfesaka seigneur nio te na kati na bisika oyo. Saint Esprit kamba biso sunga biso pesa ngai intelligence mpe sagesse. Nabebisi oyo nyonso to eza ba antenne parabolique eza ba onde ba emetteur oyo nyonso to ba fréquence nyonso batia na kati na ndako oyo na kati na famille na kati na lopango na bwaki yango bisika bikauka dans le nom puissant de Jésus Christ. Tika ete masolo na biso yawe na bikamwa na maboko na yo yango tokoloba ke assiste nous Seigneur Jésus Christ. Amen. Amen. Mama na ngai boni nzoto? Nzoto ekoma kaka boye, lelo malamu, lobi ndenge mosusu, kaka ndenge wana. Nafandi na nga kaka. Eh, mama na ngai, yo kasi yo soki ovandi boye nde problème oza nango ekolongwa yo. Yo kanisi soki otie loboko na litama, hein, okozwa solution? Sœur na nga makambo ekomelaka kaka boye. Nakomi kaka lelo malamu lelo mabe. Eh, Namoni kaka so liwa yango eyakaka nakufa. Eh. Okonyokwama boye te. Okobenga liwa te. Okobenga liwa ata mokolo moko. Omonani lelo na salon hein. Nabimi nango natalaka nanga ata banzinzi na basusu ndenge bazolekana. Soki naye kaka natuni mwana mama aza na chambre, mama aza na chambre nabi ah te. Makambo oyo mpenza ezolekela bato. En tout cas kaka nde nayoki ozoyebisa sœur vraiment ngai na place na yo na oprefere nakufa. Ah Nzambe na ngai. So na mama na ngai so na na kati na Biblia eza na mutu moko. Oyo Nzambe abotolaki ye biloko nyonso, bana, bibwele, bambongo, ba bien. Ata mokolo moko te asengaka liwa. Ekomama, Bible etonda na makambo na ye. Wana eza ye te. Ngai nazoloba mpo na ngai te. Bon, soki ezalaki mpo na ngai, nayebi te soki mpo na boli mpe ndenge nini. Mpo wana mpe na Bible mpe eza mpe moto mosusu. Eh, kasi mama eza Job te. Ma sœur okoki kosenga liwa te. Bible eyebisi biso, voici je vous ai donné le pouvoir. Mais aza na pouvoir Mais oui, non, maman oza na pouvoir nango. Oza na pouvoir wana moto akosa yo te. Moto abotola yo te, il faut tia ba garde fou na kati na libota na yo. Okoki kokonfisaka maloba mabe na kati ya monoko na yo te. Moto anyokwamaka boye te. Makambo ya kindoki mama ndenge ezonginda. Mama, est-ce que aza balabala mobimba oyo lobi na ke wenze na wenze na biso oyo mama ya bandalungu oyo moto nyonso azotuna mama bomengo boni kaka kuna makambo ya kindoki na kati ngabi eh, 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 eh. Biso toza pona kisongi songi te. Kindoki eza na balabala na biso te. Kasi oyo yo ozoloba wana mpo ozozwa mbeli ozokoti lisusu na kati na pota oyo ezali lokola bato bazoyebisa ye ndoki me yo omoni na maloba oyo eza kitoko oyo ekosoulage bapota wana yo ozokotima te ngai nazoloba na ye ndoki te ah, nakoyebisa mpo yo osambelaka ah. ndenge makambo ezoleka ndenge ezosala epasi po soki abimi libanda bato nyonso bazotala ye famille bakende bakotala ye me bakosala yango nomoni ndenge nazoloba wana eza exemple nazopesa soki ezalaki ngai en tout cas nakufi na ngai kaka. Mama wana eza yo mais nzambe aza na posa na yo aza na besoin na yo ndenge eza awa mama na nga nzambe apesi yo pouvoir oza na pouvoir il faut osala ba garde fou na kati na libota na yo moto akoki kolobela maloba mabe te kotika porte d'entrée te oyebi ndenge eza wana satana akotaka kaka na nzela ya ba pensee na biso na nzela oyo yo ozoloba na monoko na yo Yo kende kobelela ke okufa na yo. Mama okoki kokufa te. Akoki kokufa mama, yo ye kaka lelo. Est-ce que abotamaka mokolo moko na mobali na ye? Soki bosali mariage, eza kaka nécessaire il faut bokufa mokolo moko na mobali. Soki oboti mwana, est-ce que eza nécessaire okufa mokolo moko na mwana? Mama, namona nanu cimetière moko te basangisi mwasi na mobali batie bango na kati na libulu. Namona yango nanu te. Abotamaka ye moko, ata baza ba jumelles, ata soki bazalaka ba jumelles, nandimi te bakoki kokufa mikolo moko pe batia bango na kati na cercueil. Kokufa kutu mpo na ngai ekozala kutu mwa malamu mpo ah. Au nom de Jésus, na lie esprit de mort wana nabwaki yango bisika bikauka. Mama na ngai, Nzambe Otikala malamu, hein? Eh, mama okende mpe na Yesu. Accompagner yo. Mama na ngai. Naluka na mwana mama, namoni courant yango on dirait elingi ekende. Shaggy eh. Aluka ba bougie atia pembeni. Maman, naza na toza na ba, ba, ba toza na kuna toza na ba prière moko tozosala eza ya ba maman. Soki okolinga koya kosangana na biso. Naza awa kutu il fallait nakende, eza na grande sœur na nga azalaka na Allemagne, avandaka na Cologne, aza na boutique na ye na donc aza na shop na ye mobimba, ateka biloko ya kolia, biloko nyonso tout. Kombo na ye oyebi ye pe hein, bozalaka ne pe moziki moko, oyebi ye très bien, mama Dede Buloba. Mwasi ya papa Jean Buloba, bazalaka na Cologne. Nakende kotika biloko po bokende kuna, mais ntango naleki natali heure, natali ngabi non, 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 il faut naleka, nakende pa mwa Boli, nakende koyebisa. Bazali awa? Baza awa te, baza sikoyo, baza na Cologne. Baye te? Baye te. Nauti nde kofrete biloko na bango po ekende. Nzambe alingi yo mingi mama na ngai, mpe alingi libota na yo. Kotala oyo babotoli yo te, oyebi eloko oyo elingaki koya te. Balobi ntango bitumba eyaka makasi, ntango nde mbe nguya eyaka makasi. Conseil moko nakopesa yo, toza kaka na moto moko oyo akufela biso na nzete na ekulusu. Soki obeleli ye, okomona miso ekofungama. Nauti kuna te ya solo. Oyo aye wana alobi nini? Bakende kaka losambo, bakende kaka losambo. Ngai nabi ah, ye mpe lokola azoloba makambo ya kokufa wana, ngai soki ngai mbele nakufi na Oyebisi ye bongo, eh? Eh, kasi. Mama wana alobi te, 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 ezalaka te, ezalaka te, ezalaka te wana. Ayi kobima wana te. Boye alingi kaka kufa na ye. Kasi akufa Sikoyo mwasi oyo aye koluka ye azolinga te. Tala nanu mama, ta yo moko. Hein? Ngombe moko boye emipesi nango civil ya ye na ye civil, zwa na yo ngai, ye moko azobimisa maloba na ye, zwa ye. Aye kokota na Akoki komikotisa na bilanga mama, akoti na elanga na biso. Biso penza. Mwana mwasi wana ye wana azoloba makambo ya losambo wana. Alongo. Nayebi esika asalaka. Malamu. Malamu. Bino mpe bana quartier, bino boza faux, hein? Hein? Nini? Ntango matanga ezalaka na lopango wana, hein? Ifale botuta bango te, botuta bandoki, hein? Omonaki Namonaki okotaki kuna epa Maaboli kuna ti. Lelo kasi makambo ezonginda kuna, makambo ya kindoki ezonginda kuna te. Banda Nicole akufa na mobali ya Maboli, makambo eza kuna, bana tokosolola. Na banda loko bango bamikumisaka biso bana quartier, biso bana quartier, bosalaki eloko nini? Bato ya makasi. Bu mama, tosala Lelo bato ya makambo ya losambo famille ya bakomi bato, koya. tokota kaka. Bale deja bana bato, sikoyo bato ya losambo bakomi koya. Soki ngai nazalaka, nazala mwana moke lokola bino, mbele moto ya losambo nakomona awa boye Kokata ye. Mama, bobongisaka lokola bino boya bamama quartier, bokotaka ata kuna nde bokendaka, bopesa ata Maaboli yango conseil. Topesa. Ase. Oui, papa. Ok. Ouais, naki. Sikoyo boyokani ndenge nini? Bokokende kaka na église? Bon, Nzambe asunga kaka. Nga nasali mosala na nga nasengelaki kosala, le reste Nzambe asunga. Wana na église nini? Biso osambelaka na La Foi Audacieuse. Biso mpe tokoki koya na biso ti. Mama, mpona epai ya Nzambe baboyaka motu te, eh, toza na besoin ya bato nyonso. Merci. Bon, botikaka na ye. Nde na yina makambo na bango Yaya babenzambe wana. alakisi nde ye nde moto ayebi Ye mpenza nga nayebi, nayebi esika te kaka. Bosambelaka te, bosambelaka te. Tosambelaka o. Bosambela ti bongo conseil wana apesi eza mabe, fo bozala na bonzambe te, Eza bien, mama. kasi yango wana te. Ata baréveil matinal na ya kozwa bino ya tokenda te pa Eh, kele malamu, eh, mama. Nga naleki ti. Merci mwana. Na ye lisusu. Na ye lisusu. Si aza nde eloko ya Nakanisaki aza kopikola nde. kaka kopikola, otindi kaka Ye ngungi. oyo azalaki komela cigarette atiki yango. Atika wapi? Si mokili yango mpe bato nyonso bakomi kokende losambo mpo na nini ko? Nga okamwa, eh. Kotanga mpe kombo yango awa te.